One nation. One Africa. One nation. One nation. One Africa. Bandeko uhuru uhuru uhuru. Donc one Africa, one nation. Afrika moka mboka moko. Bandeko uhuru uhuru. Donc matone mi wana nabiso ne mission nabiso kipwanza. Donc kipwanza ngila sa ngila sa ki freedom, liberté. Oyezali oyo biso tona mposa. Oyeza mission teke ya masolo ya bilamba, masolo ya basi, masolo sike nini. Oyeza masolo ya future nabiso. Donc future nabiso sa li sabri yeke future ton kipwanza. Mutu waza na kipuanza na fichiri. Dawa ndeko ngayi pati makola na zaa na ngama kote. Na ndeko langa awa yemoko akupesa kombo. Dawa tosengi ni watole mimo ula nibiso na mbiso na biso. To bande miso oyo. Panso zuna biso sa kitolingi peple noa. Alo mwana makanisima be oba chaka na mtu na biso. E bloke biso, e distre biso. Susu na biso sa kitolingi peple kongole, peple afriken, peple noa akompande ke. Susu na biso sa teke ono, nzala ono, mwasi ono, kamino benda kono susu na biso ki. Il faut avoir qui pense. Et on te salue, M. Nabiso, au Bengi, pays en anglais, donc éducation politique. Dego, tu l'as dit, au PSB, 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 au PSB,
bilingue bozo mwana ozo yaka na Côte d'Ivoire, bozo mwana ozo salama na Libye, pe bo yebi bien na ozo salama na Congo. Donc bo moni monde ozo bengi pays imperialiste ba sangani force na bango pona ba take biso. Thème na biso lelo ezali donc toni peuple africain comprendre pourquoi biso toza na posa to sala ESA to tonga ESA. Donc na ina bana biso na question biso di boso na tuna ndeko na biso ah. ESA yango ma English ani pe ki point zango pe ezani nango o biso to bela ki point. Matondo mingi ndeko pona mutuno tuni ESA ina mokuse elingo loba internationaliste socialiste africain. ESA eza ndenge moko na poto comme na monde ya ba bloc na ba monde ba trajectoire peuple nyonso net biso ba africain mokili maladie na biso ali boso problème na biso ali boso eza bongo colonialisme okene na Gabon okene na Côte d'Ivoire okene na Congo Brazzaville Congo Kinshasa Uganda Rwanda okene partout place mutumindo azali azo subir colonialisme. Yango wana maladi moko esingaka be kisi moko. Esa eza kisi oyo biso toye nango cure pona kosoigner maladi ya colonialisme partout place mutu mwindo azali. Eti banda Haiti, Colombie, Brésil, place nyonso mutu mwindo azali, esa ezo benga conscience africaine po maladi ya biso nyonso ba africain za bongo colonialisme. Bongo po to soigner yango esengi kaka kisi wana moko, esa eza kisi wana mususu nan tomonite. Mais au biso tout tient à Mesa ou tout ce qu'on mêle au biki et ça bon stratégie à ESA et maton domingue. Le maton domingue. Tu continues ma soeur à biso. Tu za awa, tu donnes ma tan à biso. Donc, ben des cosses au ben à biso. Le mot tourne à biso ma question. Peso le mot tourne à biso ma email. Ma contact à biso et zawa au monango. Peto zana ba événement et zo yan de bandeko. Donc, ma soeur à biso bandé l'outé et au soukapé l'outé. Donc, il n'a tout à biso na de la biso au continent. Expliquez ce biso ma. Donc, au lobby qui est partout moutou mina zali à mon aga à passer. Mutu mingi azali koloni mais biso mona yike na ba 60 zo independant ko expliquer batu neni ke tisu ko ka mutu na mona ka parce tisu ko ka ki tozangi ki point tozangi liberté tozangi freedom pourquoi tozangi yango ndeko matondo mingi ndeko pona mutu no tuninga eza mama mutu na moka makasi bon soki do tali histoire na biso ya lutte ya lutte à 60 spécialement pour batu belé baba ki tozangi indépendance na 60 mais là où tu remarques que c'est que mouvement de libération na biso ya peuple africain na mokili mobimba ils ont attaqué militairement hein mouvement na biso ils ont attaqué militairement assassinat ba leader na biso neti ba Mbuta Lumumba ok au moins ils sont na ba 87 écoute plus tard 87 ba yeko boma Mbuta Thomas Sankara oyeko tala sur Amérique ba yeko boma Mbuta Malcolm X au moni assassinat ya ba leader oyo bazaki na plan ya libération totale pona peuple africain na mokili mobimba et oyo ko tala pe net stocké na États-Unis au mona tant ba assassiner ba leader oyo ba lingaki indépendance ya solo ba créer le biso pe oyo bango ba leader ennemi impérialiste ennemi ya mutu mwindo ali boso za impérialiste impérialiste a créer le biso bongo ba leader na bango net na États-Unis ba Jesse Jackson ba créer les biso na ba Congo net ba Joseph Mobutu ba créer les biso na ba Cameroun ba Paul Biya ba bomel biso ba ndeko Félix Moumié ba bomel biso ndeko Thomas Sankara ba sali les biso Blaise Compaoré po ba monique ba leader o ba bimaki na peuple ba na agenda ya ko libération solo alors bango ba bité biso toza besoin ba tout mwindu ba za libération solo te yango na bongo ba sala ki biso stratégie militaire pour les militaires quoi assassiner leader na mboka batu eza stratégie militaire quoi attaquer indépendance na biso na Mbuta Mulele na Congo Kinshasa quoi attaquer Mbuta Mulele plus de 1 million de batu ba kufaki eza net batu alelo te to lo babo mais 1 million de résistants ba kufaki na résistance ya Mbuta Pierre Mulele donc yango na zo la ke sa ke ennemi na biso ayaki attaquer biso militairement et à l'alice biso na mabele l'alice mouvement libération na mabele a créé ba leader na ye ba memi biso na nzela ya o to bengi lelo néocolonialisme néocolonialisme na mukuse la risi ni la risi ke mundela moni ke no mutu mwindo akomi ko comprendre ke mutu mundela ombe la makila na ye mundela sa nini azwinde kuna yo moko atie liboso ya batam na sima abinda ba singa so abinda ndeko no tombola liboko atomboli so abinda ndeko na oke
kanga kingwa bandeko no akangi so abina ndeko na yo moko ke boma bat na mboka na ta 100,000 ako boma po eza ye mu makanisi na ye mutezo sala teme mndele mu makanisi esa ye bateka kanzo tapa mame o ba bengi na français marionnette ya tonu ah ndeko merci mingi pe o bosse nsusu ndeko moko oyo to biso to komisa ka mingi to koleka parce que ndeko wana ye a ye mta banda give mako ningi sa bangle na Kenya ndeko wana dinan ki mati Ah, ma tonne de mingue de quoi, one is actually.